Eza mission, eza oyo ezali kolobama na français, moto bango actualité, n'est-ce pas? Likambo nyonso eza kolobama etalaka biso, et puis tobengaka bato mpo tosola nango na ntina ete bozala éclairé. Alors, mpona lelo, Fernand Fakaputo, hein? Mpona lelo tobikoma mpona ntina na bino, évêque Pascal Mukuna ono kopesa shalom, papa. Shalom. Boni nzoto? Nzoto eza bien. Bayiki koloba: "Ah, papa évêque aye lisusu, seke likambo ezali." Tokosola nini na papa évêque? Nakopesa bino teme te, naloba direct, eza oyo eza koleka. Tobengi ye mpo tosola ni nyonso wana. Motuna ya yambo tokotuna mombu na Nzambe: nde nini omonano mboka oyo obondeli Nzambe mingi, organise baculte mpona kimia, bajeune baboye kuna na aseka et puis na baseka nyonso, mpo kimia ezala na mboka? Lelo Nzambe ayanoli? Nakolobaka Nzambe yanoli makasi, puisque papa, mpo moto moko akoki kocontredire biso te. Bato ebele bakanisaki ke après les élections ou pendant les élections, chaos ekozala na mboka oyo. Tosambeli, oyo esalami nanu esalama te na mboka na biso. Tosi tolobaki yango awa, ya président oyo azobima na oyo azokota na kimia. Toza koassister sikoyo, président ya kala azolongwa, azokende kotala président ya sika na ndako na ye, balie, bapesani mbote, babimi. Esalama wapi? Donc, c'est à dire que ezali fruit ya prière, ezali Nzambe atie loboko ya ndenge ba parfois bato bakanisaki esimbi te. Donc lelo ozomona parfois ezosalama mosuku, ezocritiquer: pourquoi bakutani, pourquoi ake epa na ye? Donc bato bazali kolinga ke moto epela, makili etanga. Lelo bazomona président Joseph Kabila oyo abimi, oyo ya sika président Félix, ensemble bauti na mese kolia. Donc motema ezosala mpasi. Donc mpo na biso, réponse de Dieu. Amen. Na baye nyonso baolanda biso, ezala bakongolo bana kati, eza bakongolo baza libanda ya mboka, mpona kotonga mboka oyo, okoki kobisa bango nini mingi moko mona biso akoki kosala mpo mboka eke liboso? Mpo bato mingi bakomotala kaka président, totala nini papa Tshisekedi akosala. Okobisa bango nini? Non, na banza ke bato ebele, eloko bazali koluka ezalaki changement. Mokonzi ya sika aya, mokonzi ya sika ye, mokonzi asalaka ye moko te. C'est que moto na moto na ngambo na ye akoaider sikoyo mokonzi ya sika mpo te mboka ekende liboso, réussite ezala, makambo ezala ke kokota lisusu na bakuba. Donc oyo ezali moment ya tozela lisusu biloko ya tobima na nzela mpona kosala nini. Se oyo eza moment sikoyo ya tosoutenir mokonzi oyo ya ye, totala sikoyo koma Nzambe akosunga biso. Eza moment distraction lisusu ya banzela te. Ça sont des choses déjà eseleki. Bamosusu balobaka mingi ke kati na bangomba boza kosunga bilenge basala misala te, kokanga bango ntongo kino 20 heures mosala, et pourtant mpona kosoutenir président mpe ezosenga bilenge basala misala. Papa, mpo ezalaka jugement mpe bato basalaka, me ezalaka yango te. Tout d'abord, bazokanga bilenge, bazokangela bango wapi? Ndako yango ezalaka wapi ya boloko oyo bazokanga bilenge? Ou soki basali ndako moko bo bilenge bobima awa te. Eza biloko ya lokuta. Église eza besoin na mbongo, église eza besoin oyo apambolami apesa moko na zomi. Comment église ekoki kopambolama na mwa bato bazosala misala te? Donc ezali makambo ya lokuta. Église ezali kofavoriser bato batanga, bato basala misala, basilisa, bazwa misala, basala, église epambolama. Donc tokoki koloba ke bajeune oyo toza na bango, tozali koencourager bango bakende classe, baoya kosala misala, basala misala. Mboka ekotongama te sans mosala. Même Bible ezoloba koya kosala te, alia te. Merci, papa évêque. Tozonga na etali mokonzi ya mboka. Bayike bacritiquer mwa mingi mpenza: ah, ye azalaki opposant, banda azwi bokonzi azobimisa baprisonnier politique te. Toki kuna na Windhoek, alobi kala mingi te akobimisa baprisonnier politique. En tant que mosali na Nzambe, omoni kambo na ndenge nini? Bon, papa, po je ne pense pas que lokola président Félix azali opposant eke azwi pouvoir, Akomi kaka na makala alie bobima bino nyonso, bobima bino nyonso, nga Félix na ye en tant que président, je ne pense pas. Un pays de droit, nabanzaki makambo ekokende ndenge wana te. Toza na ministère mobimba oyo bazobenga justice, azali kose référer na yango mpona koyeba ka ya moko na moko azalaki na boloko mpona nini. Soki batrouve que non, azalaki na boloko, ntina mpenza ezalaki te, en ce moment là babimisi ye. Mais okozala politicien, mais okoti na makambo ya politike te, okoti na makambo ya cité na lero wana. Sikoyo ye mpenza koloba bima, bima, bima na ndenge nini? Donc moto na moto bazali kolandela ka na ye, koyeba pourquoi azalaki na boloko. Donc moi, je pense que na motuni otuni, bato bazala pressé te. Soki président apesi elaka, bazobima, elingi koloba te ko bakobima na lolenge wana. C'est sûr que bakolandela ka ya moko na moko. Oyo azali prisonnier politique abimi, mo aza prisonnier politique te, je ne pense pas que président Félix akobimisa ye bongo. Il faut batala ka na ye na justice congolaise. Merci mpona motuna wana. Ensemble oyo eza ya Moïse Katumbi, tomona yambo wana baClaudel babimi, bamike babimi, mosusu babimi kuna na kati. Alors, en fin de compte, bango basali déclaration, je pense par papa Lumbi, hein, Numbi, balobi boye: bango balongwe na Lamuka et puis baza kosoutenir président Félix Antoine Tshisekedi po mboka ekende liboso. Toyebi te, évêque aza parmi bato oyo boza koobserve politique, ata oza mobanga Nzambe, tokoloba nini? Bon, nakoki koloba boye, papa, po ezali ya ke ngai nakoki kopesa bango merci. Nauti koyebisa yo awa ke est ce que eza moment lisusu ya koluka batrouble mosusu? À peine même un mois. Soki bandeko na biso ya Ensemble balobiki baza kosoutenir président Félix, Nzambe apambola bango mingi, Nzambe apambola bango mingi. Mpona nini? Mboka ezalaki ya keno il faut opposant moko azwa pouvoir. Il faut vraiment oyo azali kokamba alongwa, atika nanu kiti. Et aujourd'hui, oyo bango bazalaki koluka wana, bazwi yango. Moto aza na ebonga, opposant, opposant mpe ya wapi? Opposant ya UDPS oyo ezalaki parti reconnu, tokoloba ke mama ya baopposant nyonso. Sikoyo moto oyo bokoki kotelemela ye sikoyo na un mois ya ke gérance eye lisusu mabe. Alors soki ezali ke opposant moko azwi, baopposant nyonso basangani ndenge bazosala wana, batie maboko, mboka ekende liboso, makambo ekende bien. Mais soki kaka baopposant bango moko bandisi bitumba, alors ce que lero wana tokomona, ezalaka intérêt ya peuple ou bien ezalaka intérêt ya baindividu? Puisque soki ezali intérêt ya peuple, bakoloba non, l'un de nous azwi, biso tokozela mpe tour na biso. Tour na biso ekoya après 5 ans, élection mosusu ekozala. Ndeko Lusako, continue. Mais soki ezali bongo te, soki eza baintérêt personnel, bandeko na biso Ensemble, napesi bango botondi vraiment. Place bango bakoki kozala, bango nyonso baappuye, baappuye président Félix, mboka ekende liboso. Bayeke toyokaka mingi: toute autorité vient de Dieu, bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Est ce que avec ozwa minute moke, tolimbola biso yango? Toute autorité vient de Dieu. Omonaka même lere bato balobaka ke bapasteur collabo. Eloko wana ezali koloba mingi. Siko bakobenga nga collabo lisusu ou bien collabo te? C'est-à-dire que l'église ezali kosoutenir les autorités établies. C'est ce que dit la Bible. Celui qui s'oppose à l'autorité établie, président Kabila azalaki autorité établie na moment bokonzi na ye esili. Oyo azali établi sikoyo ezali président Félix. Donc l'église doit accompagner cet homme na réussite. Église ekozala te ezali kos'opposer contre l'autorité établie. Bible ezolobaka bozali kos'opposer contre l'ordre que Dieu a établi. Donc c'est à dire que toute autorité vient de Dieu. Tokoki kopona papa, ndenge tosala élection wana, tokoki kosala yango, mais soki Nzambe aponi xy te, okoleka te. Okoki komizokisa ti po tanga mutu naleki bandeko, okokoma te papa. C'est le dessein de Dieu, ezaka dessein ya Nzambe. Donc soki ezali kozali destiné oya mokonzi te, okoya mokonzi te. Tomoni na Bible baSolomo bami proclame, mais Nzambe appuye bango te, Nzambe appuye Salomo. Donc eza mpona kotelisa yo que toute autorité vient de Dieu. C'est que tozosala baélection, mais Nzambe aponaka. Nzambe ayebaka même baza 5, mais oyo naponi na kati na bango aza oyo. Zwa ndakisa ya na ndako ya papa Isaïe, bazokende koindre roi, mais roi n'était pas connu. Papa Isaïe azalaki na mwana moko te, azalaki na bana ebele. Prophète s'est pointé na lupango: "Papa, wapi bana na yo?" Bible ezobeke bandi koya moko moko, moko moko. Oyo aya, Nzambe alobi ye te. Oyo aya, Nzambe alobi ye te. Amoni ya monene molai, alobi ya certainement oyo aza na corpulence ya baroi. Alors Nzambe alobi ye te, naponi ye te. Jusqu'à ce atuni bana, alobi basili, oza esu na mwana mosusu te? Alobi mais ah, ya moke, ya moke, mais azela te, aza na zamba. Papa, bobenga ye. David azoya na coupe, David azoya na solo ya banyama, David azoya na solo ya saleté ya zamba. Roi atali boye, Nzambe ayebisaki roi ye. Nzambe atalaki likambo ya solo ya zamba na coupe? Atalaki yango te. Donc cela veut dire que Nzambe azalaka na lolenge na ye. L'heure Mobutu akei, likambo kokamwa, nous on croyait qu'on avait vraiment des éminents ici, professeurs, baoyo badocteur, bacc, même le fait et papa Tshisekedi Etienne était là, bato bazalaki awa ya kosakana te, bakozaka libonde, tout ça. Nzambe azokende kozwa moto na zamba. Kabila le père, Nzambe azozoya na zamba, azoya na miti awa. Donc vous croyez qu'ayaki na makasi na ye moko? Non, c'est ça le choix de Dieu. Le choix de Dieu pour le moment, que vous le vouliez ou pas, c'est Félix Tshisekedi. Ya solo, choix ya Nzambe mpona lelo oyo, ngonga oyo, mikolo oyo kati na mboka Congo eza président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Alors tokende nanu moke nanu so natuni mituna wana, eza mpona mimono esika moko boye. Tosala baémission na yo awa, Shole boye, o boye, o boye, papa Shole, bato yo wana na nini tobenga kutu nini, échange de vues. Shole akende mpe kuna, avandi, asebi mwa déclaration na ye. Siko papa évêque Shole wana alobi malamu te? Non papa, mpo na remerciaki ye, na remerciaki ye, natindelaki ye ba merci. Nalobi: "Ndeko Shole, vraiment merci na ndenge Mpo ndenge otelemelaki awa. Changer. Papa évêque, ezalaki somo. Bon, kotelemela wana ezali na cadre personnel te, eza na cadre ya kosauve mboka. Eza na cadre ya ndeko nyonso ozonga na molongo, que ce n'est pas le moment de trahir le Congo. Ne trahis pas ton pays. Élection esalami, bafrançais na nsima, baoyo babelge na nsima. Bon, donc vous voulez maintenant servir ces gens oyo bazoya na baintérêt ya baminerai na biso, ya mboka na biso. Mais maintenant il passe par les gens, et quand il passe par l'église, moi ça me fait mal, moi ça me fait mal. Il y a que église à servir bato songolo pakala ya tremplin mpona coopérer na mboka na biso. Non, ezala ata bapoliticien. Donc soki nazali koloba Shole, Shole, donc ezalaki mpo te ndeko azonga na nzela. Lelo azongi na nzela, alobi akosoutenir nini? Félix. Félix. Immédiatement, c'était le même jour, natindeli ye que non, merci beaucoup ndenge ocomprendre que il faut tokende nzela moko, et ce n'est pas le rôle de l'église ya kocréer une confusion, kocréer trouble dans un pays. Église, bato bazokamba eza bapasteur. Na moment bato bazoyela na bango, bazoya, bazotia paix. Église apporte la nini, message ya paix. Ndeko Shole, même pour le moment, merci beaucoup, merci beaucoup. Mais nga na kotombola yo lisusu. Shole, opesi merci, ofélicité na message asali, mais papa évêque Mosengo, hein, cardinal Mosengo na banzi na nzela ya Belgique. Ye alobi il faut la vérité des urnes po pona ye Fayulu nde a gagner. Asali pe declaration na ye, namoni ezoleka pe na ba reseaux sociaux bipai na bipai. Wana na Nsolo ndire maloba moko te. Oyebi papa, bandeko bazali na retard makasi. Bandeko bazali ko croire na moment bazalaka kosala ba declaration, bato bafandi kimia bazobanga que l'eglise catholique a parle, monseigneur a parle, boye a parle. Donc bayebaki que soki tolobi moto akobouge aza te. Moto akoloba pe aza te. Mais nasi nayebisaki yo papa po que Congo ezali laïque. Congo ezali ya catholique te. Toza na ba musulmans, toza na ba protestants, toza na ba kimbanguistes, toza na église réveil. Monseigneur Mosengo se trompe que ce n'est pas le temps oyo bazalaki soki balobi tout le monde bazobanga. Bayeba que na ntango bazalaki kosala biloko wana, ce n'est plus encore Congo wana. Président asi aponami, cour constitutionnelle esi ekati, président a prêté serment, tozozela formation ya gouvernement. C'est le moment oyo ozali kopona lisusu. Donc en ce moment l'église catholique souffle le chaud et souffle en même temps le froid. Le froid. Est-ce que c'est le rôle de l'église? Avant ya kokoma na déclaration ya Monseigneur Mosengo, nakomi d'abord rôle de l'église. Rôle ya église ezali ya koévangéliser. Rôle ya église ezali ya kopesa paix na mabota, ndenge Christ azali koloba que la paix du Seigneur soit avec vous. Même na mboka, mosala église eza ya paix. Église akoki kozala te à la base ya confusion, ya mort d'homme, ya trouble. Ya trouble. Église eza rôle na ye te. Christ asali yango te. Christ asali yango te. La fois passée nayebisaki yo, toza le 16 février 92, bato bakufi na mboka oyo. Bakufa, UDPS atindi bango na nzela. Bakufa, PPRD atindi bango na nzela, MLC atindi bango na nzela, et non pas l'église. Et non pas l'église. Église oza ko revendiquer quoi? Puisque na makambo wana oza ko revendiquer nini? Ouverture ya conférence nationale. Est-ce que l'église peut revendiquer ouverture ya conférence nationale? Je dis non. Église a revendiqué babukeli biso ba église. Lere babukaki ba église na mboka oyo. Apo oza Otelemaki. Natelemaki. Oui. Nalobi non na gouverneur. Tokemi na quartier Mel, obuki kufu. Voilà. Tande na moisaki. Même Nzambe azomona ke toza kolutter mpo na cause juste. Mpo na cause juste. Ministre ya justice abimisaka nini? Décision. Décision moko oyo ezali kocréer confusion l'église. Je me suis levé. Je me suis levé pour dire non. Conférence monene esalami, obengi ba journaliste. Donc bozoli te na makambo etali bino, mais kobimisa bana ngani, kobomisa bango. Est-ce que un pasteur oyo Bible ezolobaki kogagner âme moko eza fête monene na lola, lelo obimisi ba âme bakufi na nzela, ozali dimanche mosusu obimisi ba âme mosusu bakufi, ozoli te mpo na likambo nini? Ozoluka nini na kati? Et après, qui était l'auteur? C'était Monseigneur Mosengo. Que les gens laissent que makambo oyo tolobaka yango polele, totia le point sur les i de façon que ndeko amona que makambo na ezosala fo na etika yango. Le pays n'est pas pays catholique. Oui, il n'est pas dit que Mosengo c'est notre chef. Aza chef ya bamusulman, aza chef ya baprotestant, aza chef ya Église de réveil. L'église réveil, non. Aza chef ya église catholique. Et l'église catholique ezali confession religieuse moko parmi baconfession religieuse mosusu. Mais confession religieuse moko ekozala osoyoka mokolo bato magriso babomisi bato na nzela, baprotestant na bamusulman, baeglise na beyaki catholique. Mais lere bato wana bakufi, nani ezalaki auteur? Monseigneur Mosengo. Et après ayokanaki na Mobutu. Mais maintenant les morts, bozotya bango bamartyr. Martyr asuka na Bakanja, martyr asuka na Bakanja. Bakanja akufaki mpo na chapelet, Bakanja akufaki mpo na lusambo. Bakanja akufaki mpo na mouvement politique te. Bakanja nde oyo akoki kozala martyr ya suka mpo na Église catholique. Bato nyonso bazokufa eza bamartyr te, bazali koutiliser bango pour rien. D'ailleurs, awa nazoloba, je ne pense pas que mama moko bakoki koyebisa biso ke bima, tokende na marche, mpe abimi. Je ne pense pas. Pourquoi bazali koréussir? Bato bazali koloba, bazalaki te. Moi, je parle, c'est pour sauver l'Église et sauver le peuple congolais. Mpona kocontinue, papa Apo, laissez-moi expliquer. Je vous en prie. Na bato toleki etape wana, mais asalaki lokola azali kolutter mpona bapoliticien. Mais l'heure ekomi sikoyo ya kembo, toluka nanu nene akoki kozwa. Mais monseigneur Monsengwo acréaki troisième voie. Troisième voie, ce n'était plus encore Tshisekedi, ce n'était plus encore Lengunza Karlibonde Kibasa Maliba. Troisième voie, c'était lui-même, c'est lui-même. Azwa transition, azwa transition. Soki Kabila le père ayaki te, lui était prêt mpona kozwa transition. Na l'heure wana, ozolutter pour qui? Toza babete te, toza bana mike te. Kongo ezali ya lokola balobi ndenge wana, c'est-à-dire que bobanga motu soki asangani awa, bokomona Vatican ekozala. Non, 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 makambo wana eza lisusu te, papa. Et en plus, l'heure toleki na etape wana, Mobutu akei. Kobosana te, na 2011, si je ne me trompe pas, fait Félix Tshisekedi, Etienne. Etienne Tshisekedi. Etienne Tshisekedi candidat, Kabila Joseph abimi président. Ebandaki na Mbemba na 2006. Mbemba abimi, Kabila abimi, bango balobi résultat yango wana te na 2006. Exactement. Mais l'heure tokomi na 2011, mais président Monsengwo atelemaki na vérité des urnes. Vérité des urnes eza elelo te, papa. Cette histoire de vérité des urnes, nga na kosenga bacongolais badiscerner yango bien. Vérité des urnes, est-ce que ezalaka vérité des urnes na l'heure ya papa Etienne Tshisekedi? Mais monseigneur Monsengwo ayaki na vérité des urnes. Vérité des urnes, vérité des urnes, mais explique-nous un peu, vérité des urnes, tu veux dire quoi? Nani a gagné? Aloba comment moto a gagné? Aloba te. Papa, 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 vérité des urnes et disparaître et disparaître. Donc monsieur Monsengwo atikali na vérité des urnes ya bombi. Après élection esalami awa, papa, Cenco oyo alobaki makambo vérité des urnes, Cenco alobi tozosoutenir président Félix. Mais yo sikoyo ozobimela wapi? Tu parles maintenant en tant que qui? Le problème, c'est quoi maintenant? Puisque na minute oyo tozali, bato bazali kozela formation ya gouvernement, misala ebanda. Mais monseigneur Monsengwo, pitié, pitié, papa. Motu l'heure azokola, azokola quand même. Na sagesse. Na sagesse, azokola quand même na mawa ya mboka na ye. Azokola, natika ata nsima na ngai eloko ekoki bakanisela ngai. Mais moi, ça me fait pleurer ya monseigneur Monsengwo azali kokola, mais makambo ezali kobeba davantage. C'est-à-dire que na minute oyo tozali koloba, monseigneur Monsengwo ne pouvait jamais nous amener encore le discours de vérité des urnes, puisque vérité des urnes, pour le moment, c'est Félix Tshisekedi. Ndeko oyo, par exemple, azwaki te. Si réellement lui, il est pasteur, akoyebisa eke yaka, ndeko na yo asi azwi, fanda kimia, tour ekoya, yo mpe okozwa. Bozalaki baopposant oyo bolobaki dictateur asi akei. Donc bosimbana, botravailler, bokende liboso. Soki omoni azobima na vérité des urnes, c'est ça, allumer du feu, c'est ça, surchauffer les esprits, c'est ça koluka trouble. Mais moi, je m'étonne que chaque fois trouble, il faut ebimaka na Église catholique. Ça, je dis non. Monseigneur Monsengwo, soki aza na Belgique, aréunir baprêtre, atindela bango maloba. Mosala eza ebele qui s'occupe des âmes. Eza na moyen ya kosala, ya koluka ata mwa te ya bango bazoya sika, babe ya sika, encadrer bango. Kocréer convention, kocréer quelque chose oyo etali église. Pourquoi l'Église catholique est toujours liée à la politique? C'est-à-dire que il faut amanipuler, il faut basala kaka na eloko moko yake baza na kimia te. L'église ne s'occupe pas de la politique. Église eza kos'occuper na évangile. Toza lokola baconseiller ya l'État. Donc okoki kozala te à tout moment bino il faut bopesa lere azoloba wana vérité des urnes oyo akanye, c'est elle. Ozoluka nini sikoyo? Ozoluka trouble. Trouble. Ozopesa moto wana kanda, asilika, alobake no mosila, alobaki nga moto na ganye, basila bakomona ngai yanga ekosila te. Mais na moyen ezobima na église, ce n'est pas bien, c'est pas correct, c'est pas correct. Donc tozali koexhorter monseigneur Mosengo ayeba que awa ezali laïque, un pays laïque. Soki bazocontinuer na koloba, biso mpe tocontinuer kaka na koloba. Akanisa te ke eza ntango ya kala, temps belge ou catholique pouvait se permettre de faire n'importe quoi. Donc pour le moment, bandeko na biso ya catholique, il faut bayeba ke balobi na ntongo, biso tolobi na poko, balobi na pokwa, biso tolobi na ntongo, jusqu'à ce que vérité bazoloba wana ezala rétabli. Batika bapoliticien bas'occuper na makambo na bango, bapasteur bas'occuper na oyo ya bango. Bapoliticien bas'occuper na makambo na bango, bapasteur mpe na oyo ya bango. Alors bon, tokotuna motuna mosusu: qu'est-ce qu'on peut attendre de l'église, des hommes de Dieu lelo, nsima koloba na catholique? Mboka, bakonzi ya mboka bazela nini mpe na baeglise? Papa, nauti koloba, église azali partenaire ya l'État. Quel L'état? L'État congolais. Église oyo toza nango na Congo awa lelo, nazoba église, c'est l'ensemble ya baeglise nyonso. Donc bazali bapartenaire ya l'État congolais. Toza bapartenaire ya état ya nini? Ya l'État. Ya bafrançais te, l'État congolais. Donc église, il faut asambela mpona ntina na mboka na ye. Église, il faut asambela mpona ntina bakonzi oyo bazali wana basala mosala, mosala ekende liboso. Église, il faut asambela ke bamisala nyonso ezali na mboka na biso etambola bien. Bo soki église amoni likambo mabe? Église soki amoni likambo mabe, Natan amonaka yango epai ya roi David. Natan alukaki trouble na mboka te. Natan akendeki epai ya roi. C'est nalobi que nous sommes des conseillers. Akendeki epai roi, asololi na roi. Mais église akozala te likambo oyo ozoloba vérité, donc obimi nango na lieu public. En tout cas bomise en charge, en tout cas awa il faut ebeba. Non, na lere wana tu ne joues pas ton rôle. Nakuti koloba awa, église azomisa bato na nzela ete bandeko bobima awa, il faut lelo, il faut esika awa tolobi ti tolembi, bobima, bose soulever, botambola. Bato oyo bazoboma wana, est-ce église ekosalaka mort d'homme ezala? Non, église ekotinda bato na balabala te. Au contraire, église ekoyebisa bato non, bokota balabala te, tofukama, tosambela. Mais soki église likolo ya vérité oyo église eza na yango, il faut bato obima na balabala. Par exemple, nazopesa nani, accord esalemi ya Saint Sylvestre awo, bapoliticien na Cenco, bandeko na biso ya Cenco, naza na bino likambo te. Bandeko, toza korekonte likambo yake azongi lisusu Cenco. Alors l'heure esili. Ah, et que oh, même soki ezalaki respect ya baaccord eza mpenza mpenza te, même acteur principal, ce sont les politiciens, ce sont les partis politiques. Bango nde il faut baso les devant. Mais si l'église oyo a joué rôle ya médiateur, un médiateur qui se transforme maintenant na premier plan ya korevendiquer l'accord, yo médiateur okomi soko koya ke nga médiateur, borespecter te, en tout cas bato bakokufa, bato bobima, tokende na lero wana, oza so médiateur te, oya acteur. Acteur, acteur. Omoni bandeko na biso ya l'ensemble, outi koyebisaka ke basali soutenir Félix. Bazosoutenir. Balongo na Lamuka. Mais soki bandeko bapoliticien bazoba tozosoutenir Félix, sikoyo pasteur oyo aza pasteur, monseigneur, ye alobi en tout cas vérité, en tout cas oyo agagner aza kaka tel. Mais non, c'est mieux alobaki non, nazali membre ya Lamuka clairement, ou soki naza membre ya nini boye, ke kosala yango en catimini, en cachette, puisque bapoliticien bango moko balobi totiki. Mais yo église okosala nini? Oh, gloire à Dieu, gloire à Dieu, bino nyonso bozala ensemble, ndenge bao batiki, bamosusu mpe batika, kimia ezala na mboka, bosangana. Mais soki omoni bao balobi totiki, yo alobi botiki, ah non, ngai netiki te. Vérité des urnes. Vérité des urnes, faut elobama kaka na lere wana. Ozali motu ya bato wana, donc ce n'est pas rôle oyo moto wana akoki kojouer. Oza so na milieu ya village. Non, l'église doit être au milieu du village. Ok, na bazi bandeko bazwi biso na nzela, toza koyamba mpona bino évêque Pascal Mukuna, le représentant légal et fondateur de la communauté, la grande communauté ACK, n'est-ce pas, Assemblée chrétienne de Kinshasa. Wana toza kopusana. Mokonzi ya mboka, nsima ya kozwa bokonzi, quelque temps après ake Angola, ake Brazzaville, aye kokende Kenya en tant que mosala na Nkolo. Tosimba nini? Normalement, papa, relation bon voisinage, il faut ezala. Soki moto azwi bokonzi, il faut baoyo nyonso baza pene na ye akutana bango, bayeba ye, basolola, bondeko bomoko ezala. Donc je pense que nde oyo esalami, omoni, nauti koyebisa yo awa ke est ce que eza malamu na monde ya lelo oyo, soki moto alongwe ki président, il faut ezala kaka ke makila etangi, akimaki, aza soki na mboka moko boye, bato na ye mpe bakimi. Lere bino mpe bokosala bongo, lere bino mpe bokosilisa, bao bakoya mpe bakimisi bino te. Est ce que lere wana instabilité ya mboka ekozala? Ekozala te. Bango bakoloba kaka ok, tokimisa bango mpe. Mais omoni, lelo tozoloba, besprit eza détendu. Lelo tozoloba, Joseph Kabila akokende même na alimentation, asombi babiloko, abimi, asimbi yango na basachet. Tout comme après l'heure mpe Félix. Félix akoya mpe kotika ye mpe asimba biloko. Baprésident 4 3 oyo basi balongwe, mais basi otambola calmement. C'est ça stabilité ya mboka. Même bainvestisseur akoki koya, ayebi ke mboka wana eza mboka ya paix, eza mboka ya paix, tobundisa eloko wana te. Nde oyo aluki mpe na bavoisin, bapays voisin. Donc toencourager dialogue wana, toencourager eloko wana, bakutanaka de temps en temps. Ndenge akendeki na indeko wana, c'est bon. Sikoyo l'Union africaine, bon, deuxième vice-président chargé ya Afrique centrale. Oyebi, papa, po oyabe na chance mosusu. Non, eloko wana ngai nazomona yango lokola réponse ya vérité des urnes. Awa olobi wana, moi je pense que monsieur Monsengwo faut akende koréclamer vérité des urnes na Addis Abeba. Vérité des urnes esoki kaka awa te, bakende te na Éthiopie. En tout cas, soki papa monseigneur akoki akolanda ngai, RTNC balandaka yango partout, afuta mpe avion, akende na Union africaine mpona koyebisa bango na yeli vérité des urnes awa bosalaki ndenge nini. Donc awa na ye nazocontester vérité des urnes. C'est pour vous dire que toute autorité vient de Dieu. Dieu l'a prouvé. Akei bisika oyo baprésident lokola ye batali, balobi topona nanu banani bakoki kosala lisusu. Kombo ebimi sikoyo kuna, senko eza te kuna, senko ya Addis Abeba ebima. Donc monseigneur ya kuna mpe abima. Tozeli monseigneur ya kuna contester, acontester te. C'est qu'il est président, il est élu. Ah, il est aza choisi par Dieu. Totika babiloko nyonso, Nzambe approuvé yango, aza deuxième vice président ya oyo ya Afrique centrale. Afrique centrale. Puisque eza lisusu vote esalami awa te, esalami kuna mosika. Et puis so nabosani te, ndeko Fayulu mpe afundaki mpe mambo ya vérité des urnes na commission ya justice Union africaine. Donc ekoya. Mais je pense que ezali na ezali na bureau ya Félix, moto akotraiter dossier wana. Lokola aza deuxième vice président, oui, c'est lui qui va s'occuper na plainte ya ndeko Fayulu. Mpe aza kos'occuper na Donc tu vois que ye moto akotrancher, akoloba kaka non, vérité des urnes, c'est Félix Tshisekedi. Et tout ça. Voilà, fidèle téléspectateur ke bayike mpe baza koseka lokola ngai, parce que évêque na ndenge alobaka vérité na ye, nde ntina toyambaka ye mpe po epai bato bakangi monoko, ye atelemaka. Eza mpona lelo te. Même na église, toyoti koloba ngo awa, oyo décision ye bokanga ba église, atelemaki. Ngai moko kutu moko ya collaborateur na nsima na ye, toke ti na ML, quartier ML, pasteur na topesi mbote, babaki mpenza, tala cadenas monene, bakangi église. Ah, babuka, batikala sika, babuka baiswale di bokota bosabela, baseka na Nzambe te na mboko mboko soki Nzambe te. Donc c'est pour dire que aza mutu oyo mpona mboka atelemaka. Alors papa, gouvernement eza koya, bato bazozela gouvernement. Bongo mpe un jour pasteur moko abima mpe? Soki Nzambe adessine kuna, ça peut arriver un jour. Pasteur, hein? Pasteur, parce que nayokaki, peut-être natuni motuna malamu mpenza te, nayokaki ke banganga Nzambe boza kosenga ministère mobimba oyo te mambo église, olie basangisa bino na affaire coutumier, tout ça. Obi non, affaire coutumière, pardon, obi ki non, bapesa ministère mobimba ya religion, sai baconfession nyonso, ndenge olobi, bino nyonso, mais bozala ministère, moto akama oyo mingi mpona olie basangisa bino. Même na Angola oyo eza bongo. Voilà. Na Angola eza na ministère mobimba eza kos'occuper seulement na makambo ya Nzambe. Soki otali bien, makambo ya Nzambe eleki monene. Eza ebele. Eza ebele. Okosangisa yango susu na affaire coutumière, tout ça, tout ça, bolobi te, eleki ebele, batia yango ngo moko. Soki ozwi kaka pêche, ministre ya pêche na élevage. Élevage, yokanisi ke ministre ya pêche, élevage aleki ministre ya makambo Nzambe. Makambo Nzambe eleki monene, eleki ebele, eleki mpe makasi. Même soki ezali ke maponami, je ne pense pas que pêche, élevage ekoki koleka. Alors c'est à dire que ezali komérite kozala mpe na ministère mobimba. Ok, na basi tokokende suka. Ndeko Peshe Mobinga, noki abeti dia maboko, bobo mesano, nayebi te nini kokoloba, papa, po tosilisa émission ya lelo. Mpo te tosilisa émission ya lelo, nakoki koloba que en tant que pasteur, nazali koexhorte bandeko bapasteur lokola ngai, totika embrouillement, précisément bapasteur oyo baza kos'occuper na Église catholique. Boza bapasteur, babateli ya bampate. Maponami esi esalami, awa tozozela formation ya gouvernement. Botika double langage, botika kosouffler les chaud et les froid. Na moment tozoloba, Félix andimami na bamboka nyonso, azali élu deuxième vice président. Bozocontinue na makambo ya vérité des urnes. Naza koyebisa papa Mosengo, occupez-vous des troupeaux. Bampate baza ebele, mi occupe na bango, tika makambo ya vérité des urnes. Voilà lilobo na koloba, mpe balandi na biso bainterprete yango na ndenge bamesana kointerprete te. Tolobaki aw une fois na micro ya RTNC ke soki bandeko na biso bakozala chaque fois kocréer confusion, biso tokokanga monoko te, tokoya pour éclairer le peuple. Merci mingi na papa évêque Pascal Mukuna, ayebi koyanola na mbela na biso. Soki tobengi, ayaka toujours, bien ke aza trop occupé na kati ya mosala ne ya bonzambe, mais arépondre na bainvitation na biso. Merci mingi. Merci na Jefte koyeba kozala na biso na plateau. Merci également à ma sœur na présence na plateau. Merci également na DG na biso, Ernest Kabila Ilunga, nde azopermettre omona bachangement baplateau boye, esalaki mpe mosala ekende malamu, n'est-ce pas? Et topesi mpe merci na papa Lubangu, Barboza, bino nyonso bonatanga tolour, Djibril Wadegos. Merci na bino, na bandeko balandi biso à travers le monde. Nayebi ke bozozwa baextrait baémission, botia na baréseaux sociaux, botia bacommentaire ya solo avec tout ce qu'il a dit. Topelisa mboka te, kimia ekota na mboka na biso, totonga mboka. Ekomi ngonga ya kotonga. Abima bavérité des urnes esi eleki. Toza na président komone Félix Antoine Tshisekedi, mpo papa Shadari mpe akoki kotomboka mpe koloba. Voilà. Hein? Ramazani Shadari akoki kotomboka, akoki koloba ke ye mpe moto aganyaki. Akoki mpe koboya. Me Mokia. Mokia mpe, ah oui, ah, Mokia mpe. Ah, me Mokia. Akoloba mpe en tout cas oyo bopesi ngai namoni eza yango te. Ah, ye kutu alobaki ke oyo akotiela moto poison makala. Donc azalaki na, na projet na ya société, akotomboka mpe. Merci mingi euh, napesi mpe papa Ramazani Sharari mbote pesaka na kolanda biso. Napesi ndeko Peter Kazadi mbote mingi, bandeko nyonso Ecole nationale ya formation territoriale topesi bino mpe mbote mingi, bosala mosala malamu, mboka vraiment aza na besoin na bino. Merci na papa évêque, merci na Pesho Mobenga ya Kasongo réalisation kitoko, merci na bacameraman nyonso amoureux Merio, euh, merci. Tokutani bongo mbala ya nsima na numero mosusu ya Ce dont on parle. Au revoir.